Bote mingi mani kwa DHP Media, manaka mamino wosepela kana mambu na bino kombo ya nkumu ntula. Na zaini na sayi tope kese ya kobele mebongo biboswe bitandweke na bino, bino boko landabiso kuna ongambo ya mikili ya mpoto, Afrika, Amerika, Azia, pe awa na mboka mokonziki sasa. E, na kanisi yete lelo wa pepa ito zali bongo awa liboso ya VV Santé, pa ya papa na biso Verkis kia mwangana. O ezaki bongo milulu minene ya bartiste basangana ki po ya kotele sabiso maima bongisa mibongo po na lilaka ya kondo. Poison mabe komanda mundanganda nga obiso basoto ebi pe ndeko dikando oyo ya group ya vide lwe watika kibiso nazali a pene pene na bino na papa na biso lule na mama mindondo na bartiste nyoso bazali ya Serfi Fini Col bango nyoso tuzali na bango awa elongo na oke na lisangu na ngana na kubande pa ya mama pote babiete mwana zaina mokongo wa mama beta kalibakute mbote mingi mama mindondo mbote papa bande kwa zeko tala yo tungi toye balisusu boni nanu bokolongo na wanzoto Okolongo banzoto ezabo pikiri ki penza donc naza bien. Je suis en bonne santé. Matondo mi to ko ba nini penza bosangana ki lelo mokolo ya lelo awana VV Santé. Bon to sangana ki lisu su pola ko ba kandenga ko kunda bande ko na biso batiki biso yango to o ezalo kwa 3e réunion. Mais bon le quoi to pousser muke po makoke ko kado to ko kunda bango. Yango singlai ke to kutana sur le poto ba qu'est-ce ki eloko li ezosanga na eloko ni eche komi na maboko. Matondo mingi kasongi toye bapenza na manaka ya lelo tope renyo ya lelo nani ya zaki lokuwa mokambi o ya kambaki renyo pe nini bolobaki na kati ya renyo o bandeko bakozu mokambi ya renyo lelo zaki president Masumu ye mtu akambi biso comme d'habitude parce que mtu aza kombi azana jusque là azana le president ya TPC ye mtu akambi biso pe ayebisi biso ndiri mtu kosala poto meka kula bakoza soto sala kato meko bakisa parce que obso to proposa to pesa tozo mona ngo muke par rapport ya makambo to yokana ya usala yango le fala ki to beta moi cet côté wana ya ba comédie musu ba moi retard ya opesa moi moi mpata na bango ba pesa ngona lombango pour permettre biso to ba kusa ba démarche ko bibisa ba ndeko biso na nda kwa malili poto ke ne bomba bango na sika ya kimia ya solo c'est que ba ndeko ba kotala biso ni ba ko kanga ya motu ya to ba ete na no bobongisi penza manaka te to pe programme na ne pesa mi penza te bon jusque là to zaki na programme provisoire ngé bi masamdi o mais par rapport ce ko ya ba mbongo to ngona maboko ya ngato bino pourquoi pas na accord à famille parce que mutu a kufaza na ya famille na biologique biso za deuxième famille ndé to bi bon peut-être le 24 ils vendredi prochain na samedi ndé to ko bi sa nzoto bande ko na biso na malili matondo mingi na kasi bande ko ba ko tala pe bisika nyoso na poto États-Unis Canada Maman Thérèse, Fondation Thérèse, il est soigné à côté de la bino. Ce qui pose un moi, le loba koloba, message outre moté manao pour la bande de croisée côté de la bino et bon, tout soukana. Maman Thérèse, il est soigné à Sungara déjà, donc à quoi il est biso parce que biso moko c'est vrai, d'abord, un frère n'a biso et au kaka à thé. De toi, il a besoin d'un frère bateau basal, il bande en boka. Il faut nous aider parce que là, tout ça n'a pas de difficulté. On pousse à quand tout ça, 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 finalement, on a un macan. Donc, on a posé à côté la nuance aussi là. Donc, on a aussi lancé la bande de connexion à Bacomédio, Bana Poto. Cotiser boti nambo on a bino na TPC poto e ba kosa ba programme ndenge ezalimbo on a bino soke ye boye ba on peut na internet que vous avez envoyé autant et que to coach on peut na caisse ya musala donc so pe ça so passe que on dit to ala ba tu na poto te peut na décoller so ba comédie tout ça on misala ba za na poto à part bango ba fan na biso bazali numéro lou la repesa numéro pour muta ko kongola mbongo ezalou le nangai donc a repesa bino numéro so ki mbongo comme na réunion lou le fois le ba ke mbongo comme ça que to ça la d'habitude ezalou ko ba sundoli biso mbongo na matanga ba ndeko za passe mi Et ça passe, c'est vrai, famille dans Ezali, il doit faire quelque chose. Bisso, photo ça est loco. Bino, bozo, on a libanda, on a facilité aux moins 50 euros. Botine de la bisso, on a loulé, on a sa numéro, comme ça, permettre à bisso, tobi, mi sabande, quoi, on a le mang, on va ou mêler, ça qui toque au pendate. Et ça qui toque au tézo, là, qui s'appelle que toza incapable, nini. Yako kunda bande gonabiso, mais souga la ébique avec Dieu, toza ba capable, on kunda bande gonabiso, de basunga bisso. Basunga biso kozala malamu mingi nanzela na yo pende ko lobi obi batwa ko ko suka nanzela na na ibiko ko ya nango ba pcp yo na cadre biso ndenge le kaka oyo ko memela biso la tpc poto ko sala programme malamu na matona mingi ya mindondo ndenge to lobi te soki loboko mosapezo ki mpota loboko nyose zo kama kila na ke pepa ya lule to tondi yo na no mwa boni bokolongo banzoto bokolongo banzoto nzoto za kimia hein kaka ndenge mama lobi nzoto za kimia malgré tout Il y a des gens qui ont été en mais nous sommes en casse. Yasolo, yo posé bongo mokongo litope ko kwampata tope lo meya tope mwa misolo. Ezali ko tambola boni boni pambate kino lelo yo nzoto ya nkondo evandi obena ndako ya pio pe mikolo ezali ko pusana. Okoloba boni pambate yondo zali tata o simbi bongo lokasa ya ko kongolo bongo mpata lobi boni. Tango na to lobi ke nzoto ya bandeko na biso ezali ko umela pona ko bima c'est que Tout ça, moi, difficulté, je suis en train de me faire.
yangwana mbela na biso tozo ba mingi na bandeko ba libanda elobi ma midondo ba ebaza libanda oyo ya biso bandeko na ba oyo ba mesana ko landa biso na ba itandweke ba o ba kotalaka le lenge biso to sala masalu na biso o ba sepeli ba soutenir biso po tozo na ba difficulté mingi difficulté za makasi ko banana libota nanu to boy ko ba mingi po na libota me ko banana libota kino na biso bandeko cotisation comme tel zo salama le lenge vraiment ya malamu te hein ezo eza neti ezalité mais yango zo mona to zo umela po na ko bimisa nzoto ya baninga na biso ya solo ya lule mwa motuna ya suka pamba te uti na kati ya mabongisi wana zeko sala mapona lilaka okuloba pe boni awa to yete boskwe isi na ngamo la bino na artiste mundangandanga na artiste dikando ya vide loin maso wana bobongisi yango boni pomba tena kwaki mwa mnyungu nyungu zeko sala ma ete bokana kete bobimisa yango maso mokolokaka ya poso e kasi lokwa pe makokeza lite okuloba boni bobongisi boni na matanga ya dikando na matanga ya papa na biso mundangandanga bosali yango boni. Merci beaucoup. Programme, nous pas comme tel. Lui di kando, biso ba comédien, moi comme on est toi baki. Na ma bongisi ndenge zalaka. Association azaneti papa, neti moboti. Tangu yo mwana na groupe ozuli kambo, okufeli, mwana mutayaka et pa ya baboti ko pesa sango. Ke nga e pa inanga kuna salini na kufeli. Malgré tout, nous avons informé que nous avons dit que nous avons mais mon boti Nabiso, où est l'association, où est dirigée par le président Massoumou, nous avons informé que nous avons dit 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 que nous groupe dit vie de loin, avons dit que nous avons groupe que nous avons déjà signé ça nini et bendani. Et comment dire, nungu, malgré Okoufe la Koufi, vu de loin, à ceux qui cherchent en étant que, oh, dit qu'un acteur n'a yé, mais il fallait vu de loin, n'a yé, ça qui est, aïe, vers l'association, qu'on ait mis ça, n'a pas consigné, n'a pas coupé li. Matanga, et ça n'a pas dit, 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 n'a dimanche. Mais rien n'empêche association oye kambami oye simbami na président Massoumou toko zalawana na matanga ya dikando pour na participation na biso toko yeba ndenge ni association ko participer na matanga ya dikando oye ndeko na biso mundanganga suite ya ba difficulté na ma matali finance yango wana to bongisi elongo na libota ke to pousser yango pour na le 24 ko pousse en ezali to pousse na sentiment mais to pousse ngo po tango etikali bandeko to bundana maleme maleme ndenge to mesana pona kokokisa mai matali mosolo pona kokunda ndeko na biso na kimia nungu nungu ezali kite po ebage pai ba jeune ba sangani il y a des jeunes o bazana bango na benga bango ba mbruyere o balukaka ko kotsa complication na place complication te hein to djoke éclaircissement na baninga ba comprena ki baninga ba bekite ya solo fallait ezalande ngwana yalu le motune ya suka to mete passe vendane ngi trobi te soki mosapima ko ezoki mpota lobo ko nyoso ezwa kamakila kasi trobi te motomolo ya association to pe ya lingombe zali bongo papa Massoumou e bongo bino moko uta association banda kino lelo na kati ya libenga na bino bozaita na mosolo te ko sala te kunda ndeko na bino to pe boni association zali kaka to pe ya kombo to pe boni na keina no yami ndono bya ayano la yango wana na yano la ngo bien papa association e vivara na cotisation ba membre. Il faut tout changer na mutu. Ceux qui t'ont cotisé, t'es na qu'est-ce que l'eau qu'on a été. Et l'eau qu'on a bâtiment comprend. T'es bien que mutu a couvert que na t'es peut-être t'as besoin bongo. C'est faux. Parce que biso ba membre t'as cotisé. T'es dis-moi maintenant là. Bongo est barokunde. T'as pas biso qui biso t'as cotisé. C'est tout. Donc, ne sais pas na obé de go. Peut sembler là na bâtu qui d'artiste comme des qui l'association vit des cotisations. À part ba membre d'honneur, beaucoup ça na imoko bongo na pèse au à 10 dollars, na pèse 100 dollars. Mais en réalité. Balo ngona ngona explique mbongo mo boza na caisse vanda ezalaka te di papa langa na okubuka lokuta te po to ali boswa itandoike moyina buka lokuta ezate e bongo sosion ngeza rafilier na sokoda to pe na na ministère ya culture te po te bango pese ngili batia pe mo alome ya po eko pesa passe po papa na biso poison mabe mundangandanga sali mingi pe na kati ya mboka atako sokoda to pe ministère ya culture bo bete bango pe atako kukete to pe boni ya lule ko lobela po na ministère ya culture papa tout le bel arango mettre foi.
ministère à culture, ils ont un bon côté. Ministère à culture, ils ont dit que le ministère à culture, les Camerounais sont en association, sont comme les ministres. Jamais tu auras aussi de solution. Bon, ma carte, tu as un 35 dollars. Ils ont un écoute. Car tu vois, nous sommes magasins pour nous, artistes, sont ma carte, tu vois, les alliés, les locaux, les alliés, comme un déplacement, ni et qu'on valorise. Pour ce qu'on a dans côté, bah, on coince. Ministère, et c'est n'est pas ministère, fallait et soutenir, bah, tu vois, ministère, la mission, les contraires. On valorise encore un ami, ben, bon, à ma tangue, à ma tiki. Mais là, mon ami, il y a un dieu qui parle, bah, musicien, biso, bah, mango, bah, qui tape, sauté. Bali bali tabembo to benga ba to benga na bongo ba misse bali tabembo biso ba mango bodo ba ki parabiso te parce que mon ata mo manifestation moko zo senga ke mo mpate bi ma po bino bozwa liboso mon ba musicien ba bimi biso toujours ba tasima or ngai na kati anda kwa pasteur na okota akotala ngai mais musicien okota te anda kwa pasteur do mon bloc on essa lokola la deux poids deux mesures yango de payer zo bo ma papa ya solo contribution pour na obil kamba caisse mai matali. Mami Nondo lobi association vivara na ba cotisation ba mamu. Tangu association oye bandaka ATITP. Likanisi wane zwa magaya to cotisaka. Cotisation les alike. Chaque mois troupe na troupe zo cotiser to ebike. Na suka troupe ba ke na caisse to zana autant ane boy na boy. Mais komaka soki mongo bozo cotiser. Groupe moko azu likambu. Ba sali lettre pa président. Biso okufa libob misambo na caisse. Il y a un président de Baki, avec à lire Oyo, tu recrées un trouble et à Pamba. C'est mieux, tu as un problème. Au cas où nous avons un problème, tu y es, tu cotises, tu salis les camoufles. Mais, tu recrées une initiative à Sika, à ou à l'élection, tu as un salam. Ce qui est l'élection, c'est salami. Tu as un zongi, tu as un camoufle, tu as un zéla. Tu as un membre, tu as un troupe, tu as un affilié. Troupe s'affilier, membre na membre à s'affilier. Par là, tu reviens, n'engeni ni mounam tarozo za carnet na ya cotisation, côté barotambola, le lenge ya sika. Maton noming ba de Gualandi, tu le mets sous pour malongé ou sa, au sacate, barthe, sous pour la zali pene pene, maton noming na ya loule pe mindondo, la recette, tu rosala pour na toka bonne longo, na moni pe yabiso cordon et kibumba, tu zaina ya wan de cobra, de ressouxana bango pe pour na moi, consommit na makanisi na souka, pour na makamatali bongo, liwa ya bande de konabiso oyo, batiki biso, mbote ming indeko. Oui, papa kula, mbote. Tout le monde qui oppose à Kibongo, na kati ya réunion, bande kwaze kolanda balobi, kino, le lobe to ben elemo apene awa, to lobi kino sikoyo bolobi ete, nzoto ya mwe mundangananga bokomisango kino, le 24, vous avez nan kotambola kaka na programme moko provisoire, ou yko baksa boni, pour ete bande kwaze kota na mpoto, balembi, kopusa, kopusa yo baksi boni. Oui, merci, nana o baksa, kopusa, eza pambate, mouto kunda mana mbongo, le lo koutou tam yo beli sako kunda. Kobeli soko ko misambongo amukeme ko kunde komi passe kala to yebaki ke ko kunde za na ngojemo mukebo ko ke na mun cimetière bo ko pere mo eloko amuke mutakundami mais lelo est-ce que ko yiko ndima mabele komi 3000 dollars mabele ka pabacha mutu na nzoto na yena c 3000 dollars wana ka ko kunda e bongo tongo yo zo ba complément mususu ko suka boni ya ngwana so bande ko na biso bomoni ke e bembe ya papa mundangananga bo yebi situation na biso tozo leka na mo eto lo ba mingi ezate na mboka na biso. Donc le problème c'est que toi on a problème car il y a mbongo otozo sangisa ndeko o ya pesa tozo beta ba porte ya wana bande ko na biso tozo senga mutu nyoso tu j'espère ba comédien so bazoloba que moi muke zali ataka ba comédien o bazana ba potote même ba fan na biso bo sepelaka o bo sepela ki pena ba eva papa mundanganga mike moi loko ya muke bo bengi biro na biso TPC bo pese o sala biso bien vraiment le loba nanga na linga ina loba étant que artiste comédien joli kasimba yango wana. Bande copains à côté là on a porté moi Mbela na on peut se retrouver un peu moins à combien bande copains balé misato et bête va sonner un peu bino artiste pour que ça bango paye que ça la finale malheureusement pour retrouver la bino c'est quoi c'est kabiso na mokin bon bande copains on a bango Mbela neti pasteur nanga na Toulouse pasteur Ndolaï na mama na ebi ke loko o ya fiotingo na ebi ke tapesi merci na nous contribution na yo pour moi loko komaki adricha moto maître yaya. Il y a un temps que ma cassité, mais n'attends pas pas si moi contribuer au sala bien. Hein, bande qu'on a bisogné sur Bosa, tel me belé, auto bois car en a poto. En tout cas, moi les soumis à bino et au son abisso et au sala abisso bien. Merci beaucoup. Maton de Mingi, tu es peu peine de couine, que l'état pousse en peine peine. Artiste Mbote, Mbote, de Konanga Kumuntula. Bande qu'on a dit que tu as abisso, tu es balélo, réunion au sala qui l'élo. Artiste Pé Boni à Minene Oyo, Yébi Bosa qui n'a bango, Bamonanaki, local à bino, tout le monde est sika, Bapresa Pé Boni à Bagou Moussou Bazalakia.
bon tozala ki belé tozala ki na président masumu tozala ki na ya nanga mindondo tozala ki na papa nanga lule ba président en tout cas bazaki belé nakotanga kombote bazaki belé roloba boni na bino ba artiste eto ratango lelo artiste ya kufi e komi mo akokoso za na mboka ezala bino moko kiese na kati ya association bozali ba kokoso wala nyoso e uta kapenza wapi pa mateza iko pesa penza pasi mingi na mokili mumba pesoni na biso ba artiste okoloba boni ko umisa ko pusa nini wana ziko sala ite maso wana mapusa na se e, molai molai bo bon eza pasi mingi po na biso ba congolais surtout biso ba acteur a Congo eza pasi nda ba mikili mususu so to tata na ba Nigeria ba acteur na bo bazo vivre na ba mbongo na bango ya art me biso eza pasi tam tuloko la papa Mike akufi banda akufi ti lelo tozo pusa ka ko pusa po na ntoza na possibilité te eza na kesi possibilité ezalite po ko kokota maboko na kata kesi po to zo mbongo to kundai soko to bani gouvernement tele na biso likambo o eza pasi mingi ya ngomo etu mikoleza ko pusa makaka se ko pusa mikoleza ko pusa na ozepe na bandeko bazeko tala yo na poto bafano pe balinga kabino basunga kape soki mwami balemi sato ko yebisa bango pe na mbela po ya kosunga papa na biso maike o atika ki biso e uta poso le kaki po ete toluka toke ndeko tika ene sikana ya kopema okobenga penza mbela naona banani bazeko tala yo na poto bon na bele li bandeko na nga ba yaya na nga ba koko na nga ba komenyo bazana mikila poto bozalo kwa ba diaspora kuna botala sima toza matanga munene ba onso ba sungara biso ba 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 biko soutenir biso ndeto zali awa bata la sima ba ba ko bwa ke biso mwa 10 francs pour ba ko sunga li bota oyo oya ya comédie ezui matanga munene na kata kisasa awa matondo mingi eh artiste mbote ndeko mbote papa bande ba ko tala obisika nyoso na mpoto yo pozali artiste ozali ko sala bina mosala kitoko tango zali ko mona penza mike mundanga ndanga lelo lilaka na ekomite ba pusa lelo ba pusa lobi na yo lesson yo ko tirer na kati ya makambo nyoso. D'abord, ça fait mal. Ça fait mal comment on a le lengue makambo ezo kendela. D'abord, biso et ça la nga et personnellement et ça la nga pas si parce que comment on a papa mundanganga abandonne un groupe sans souci d'Afrique. Oh, moi je fais partie. Comment on a les lotes en sous matin en aye et ça négligé na batu oh ba ye ba kiye ba tala kiye le lengue. Azaosa musane malamu tangu msupe ba misusu abwaka bango pe ba mabanga me bayoki mbela ngo basale loko te ça fait mal so na mituna yekutu o asepelisa kabino mingi lelo atiki biso bosale loko te bongo yanga mise boko sala c'est maintenant des questions qu'on doit se poser donc ezala ka te ke ya mtu moko boko sala ya msusu botiki non on a besoin de soutien ya batu nyonso. Toi, on a besoin, mon tonyo soit chez le bon qu'on a poche, abim satan nambu, a contribué, to kundaye. Balobi vaut mieux que les lananda ko bazole, la kinanda ko zan a fait. Bon, c'est la carte, n'attend qu'on a fait, tant qu'on babo kabino ba mabanga, mais bon, l'ingapé, tant qu'on a zupe problème, mon touana bo sungiye, parce que c'était un grand homme dans notre pays. Oh, saleli moka, oh, saleli pe, libanda. Et ça n'a pas si, parce qu'on ne peut pas parler à makama gouvernement, parce qu'on n'est pas là, on pleure, mais voyez bien que. Déjà la culture et art, bango pe faut passer la part na bango. On va ébika roteka carte $35. Bon, on peut pas parler trop de ça parce que tout ça na ma inami sous tout le la montu mais côté na bango passer la part na bango, biso tout ça part na biso, bato pe bawa na biso na passer part na bango, to kuna bango, c'est ridicule. Bah mona, bah grand y a bah grand artiste y a RDC, y a République démocratique du Congo, bah kuna ma bienté, c'est ridicule. Y a Sony, to comment ka Sony? Finalement, tout ça n'engue nini. Est-ce que Ero vraiment toko ya to lela ka pona ba mongo wana déjà artiste a bénéficié na Evonete et puis a Koufi on est to rendre dernier hommage to rendre dernier hommage na ba difficulté ça fait mal public n'est-ce que ba lobanim c'est un peu ça matondo mbingi to bengi papa lule po pesa mo alokolea mondele nzela na ya singa pona bandeko bazali na poto na kanisa te Yannick Ntula mobali ya Pembe akena poto na tongo epa kaboli mawana bino fondation Thérèse Lisungi mama Kamani akaboli mawana bino trans madada oya papa na biso e papa Mario Kikando elongona mama Odile Kikando bakaboli pe mawa e, na bino po na kubungisa papa na biso ndanga ndanga kasi obakisi boni na nzela ya singa bako zwa bino boni ah pona numero plus pona kozwa biso numero zali 089 630 24 12 wana numéro nanga 089 630 24 12 après 049 14 089 14 980 089 14 980 wana numéro maman Mindondo
bobenge bokozoye na 089 630 2412 bobenga bokozwanga mama Chantal la couturière yoza mama bana yo yebi tangu likambizalaka ningo sangisaka bana nayo na liloba nayo na makansi nayo esara malamu. Merci beaucoup na bino bandeko nyoso bolanda biso na libanda mboka na bino baye bokolanda biso awa. Merci, merci beaucoup. Matondo mingi cordon équipe Bumba Brad boya penza pona to souk sa moi moketo bete to zakina bango nyoso na kati ya réunion awa cordon équipe Bumba zali to bete ye pazali moko pe artiste monene ya mboka Congo na groupe Caméléon to zay pe na ndeko Brad zay pe mo pandisa ngona ya HP Media moi ko so mitini ya makanisi moke ndenge bande ko baka moi analyse moke na likambo itali bongo kufa ya ba artiste ba association pe zay ko kamba ba artiste ya Congo balobi sou lelo ba pousi li susu bongo ilaka ya Kondo Mike Mundangandanga, Ezaïli Susu, Poso et Ete, Bapusi Ango Bongo, Naposo et Kuna et Koya, Kasimo, Kolapena, Bapesina noté, Papa et Kibumba, Kolapé, Moko artiste, Moko Pemokambia, et Tandoenen et IHP Media, Oriko Baksa Boni, Namai Maso et Koko Melabiso Benza, artiste à Congo. Bon, tout d'abord, Mbo Tenan, Naba, Internet, Nyoso, Bazo, Landabiso, Balandarabiso, à travers cette chaîne, IHP Media, bah, respect Nabino Mingi. Voilà, problème ezali pa ya ya o ezo le kalelo na monde na biso artistique eza non manque ya organisation. On comprend eza manque ya organisation dès le début. To ke nena na volé ke tozagi awa, il fallait ba tuba postuler ba président ba sa l'élection tout consort. Et ça limité pour ani. Fa ça na 2017 o. Et ça limité ça isa ya zaiko se poser a poser candidature na ye, azaki candidat unique. À un moment donné et comme o ya bimi o ya bimi o ya bimi bazaki wapi. Banda Kalawana. Alors donc pour nous au monde que moi bah des organisations ils ont makasi au moni. Alors tant ou déjà place aux organisations ils ont été. Il faut que tout le monde abilo waboué. Lelo yo ndeko na biso papa na biso artiste na biso congolais avant d'y nanda wamalili depuis bajou et puis dato yo gobima ils ont été. Donc nyon sowana ils ont kaka des organisations. Alors ceux qui place aux organisations ils ont été. Mboko ils ont gouverné telo mogo ego sae mate. On se comprend. Donc, on a surtout un abandon de poste. Il y a dirigeants, il y a associations, et puis il y a monde qui a été artistique. On n'a même pas la structure où on a régi les artistes. Les producteurs, limite, n'a pas été pas acteurs. Les acteurs, devoir, n'a pas été pas producteurs. Ils ont été moins sécurisés. Les acteurs, ils ont été cachés dans les années. Ils ont été. Mutumso akouta mboka mopaya to cité ba mboka ta akouta mboka mopaya za moi 1000 na ye moi 1500 na ye asaisi ba tu filme na kantimini ya bimina epe na njili bien zongi na banina ya ka dupliquer ba ceda te ki azu mbongo na ye bato ba contrôler ba za te est ce que te ki 100 ceda te ki 1000 te ki 3000 te ki donc eza contrôler te par là ya ngwezo sala ke bato bazo ya ko produire il faut ba s'enrichir ba tonga ba immeuble ba nini mais bato yo baza ba produit wana ba oyo bazo sa musala ba tonga ba tonga ba immeuble bazo kufa toujours boy donc manque ya organisation et puis organisation ne outa na producteur te outa na ba artiste bango moko il faut bazo conscience que soit to continue boye toza toujours manipuler toza toujours car na position oyo il faut to sala nini qu'est-ce que nous pouvons faire ba ateliers a raté ba rencontres a raté oyo ko ko permettre ba tout ba pesa ba makanisi. Tout le monde a bandé on a biso ba Tanzanie ba bimi musikate awa mais ba Tanzanie ba filme na bango ezo tema awa est-ce que filme moko ya ba congolais go tema na Zimbabwe ba vandele on pe baza ko interpréter en anglais voilà ya solo pas bingi papa ekibumba bandu ba ko tala pe na bisika nyoso na ebite soki okobaksa mo nini to pe ko beta mwe kuke na bande ko pe ke basunga ka ba artiste o baza na ngamo mpoto to libanda o baza pe na motema mama o baza pe na bande ko ya biso solo okoko lobaneti bandeko nani robenga bango pembela basunga penza po ete to sala mbangu mbangu to kende kotika papa na biso mundangandanga na ndako na ye ya kopema. Merci beaucoup donc to lobaka ka to fongolaka mitema to tala onyo sotu elekite onyo sotu ezo lekate soki 100 francs ali 250 monta oyo mutwaza nango na mwa mawa ya acteur na biso to tala ka to sepelaka na ye to sunga de manière que moi kosangisa wana esala ke papa na biso akundama abonné difforme voilà donc moi muke ya loba yango wana bandeko Christian pe bazalia wa matona mingi ya motosuka na ndeko brade to kene pa papa Christian to moni ope a oza ki na kati ya réunion tungi baksa mwa moke na likambo ya liwa ya papa Mike Mundangandanga ezeka ko pusa na ezali penza ko sala boni likambo yango kamati yango penza boni na motema nao papa merci pona maloba mbote mingi na balandi en tout cas nga nazana mawa nazavu mana mawa na place to benda na ka organisation patati patata
na minute oyo dona ngonga oyo tozana matanga ha tozana matanga to fa na se lokola ba africain ba basalaka to lela nanu muwei to lela nanu muwei to luka to kunda muwei tango to kunda muwei nde to koyeba kopota na na makana mso ba election ya banini ya banini wana to tota ngo sima mais to kunda nanu mutakufi po e sala biso malamu mingi matono mingi papa Christian to kunda nanu muwei nde ko brade to kopenda na suka to suka sapenza manaka mayengai na yo lelo e okuloba boni ko mona penza artiste monene lokola papa Mike Mundangandanga bazali ko pousa be po ya ko kunda ele lelo ebongo boni boni soki nzeta mobesu basali yango boye na nzete kauki e kozala boni Kumutula, merci pour la parole. Merci à votre nom sur Ndabiso na EHP Media, chaîne moro éducative, hein, site moro et kokaina ou vraiment côté éducation malonga ezate. Kumutula nga na roba kisaka de maloba. De biloko na makambotali, mamba papa Mike Mundangandanga. Ba liwa eleka kinango ebele mais de makambo sakaka bolingo artistique ezate, maturité artistique ezate. Bolingo na manque kaka ya maturité artistique. Bolingo na nuana association nga yamba kishaka Kongo shaka Kongo alobini ata case mokote association mokote na Kongo oyoyo ezana case to chano ya fali mpanzi ezate ozomona kumutula bolingo wana ezate maturité artistique bana ngote fali nani ndekona miso sai sai akobomana na nani oyo bokobomana nani ebembe boye oya koyate botolo bangwati yemo na papa Mike Mundangandanga na mama tanga ndo yate na atika ko sadere na association moko to limbi saka mo wei mo wei soka kufi to bosana kanyo oui to bosana kanyo so afato bosana so foto tala yango omona ah esko problème ça il faut ba kundayi siko ba kunene ni tang ko boyo kanizate oyo boy basala ya bango kanyo oyo boy basala ya bango donc ya mulaye obakisa ezate merci vraiment na batnyo so bala ndabiso bosala vraiment branché na chaîne abino ah je vois derrière la caméra na si c'est le monsieur hein. Derrière la caméra je vois Dede Miongo Tata Mandefu donc toute l'équipe de RHP Media je vois maman GH papa Edo Amani le cordon Bumba Kumutula Brad Bumba Jemima bon bisonyo so vraiment la carte équipe ya RHP Media de quoi Luanda bande quoi Luanda salut à vous donc Musala Kitoko hein allez le mien je vois Aristote Kitambala et Lux Pereira, merci. Maintenant, nous allons aller voir les soupes malongues ou misaka foufouté et moi moqué. Soupes silly, tout le bien était. Tous les CC en tabana en bois, tabaye biko bomba, to bomba poète et lobby nabisope et zalamala moutokaboli penza mawana bande cognon soba bungisiba oya bango, bazali pene pene na bango, kasili kambo ya Mike Mundangandanga pe di kando, to koba kakana bino longa HP Media, pour la robe sabino, mama GH kuna na Londra kaboli mawana bino, mama bete na l'mana kaboli mawana bino, ndeko Nathalie Frank kuna na Londra kaboli mawana bino. Maria, petit James, vous allez belle, tu recommandes à nous penda, pour vous allez quoi ya. Tu recommandes à souka mananka, na robosta na teko tondo, coordonnateur na biso ekibumba, matondo mingi na deko brade, na 36e chambre, tata mandefu belle belle, mobali ya mwindu, mandefu ya mwindu, aigle de kawele, un coup, va venir à yopza, un contre ça de demiongo simba qui sont na bililingi oliko benga biso na lokola mondele libungu tulu tukumwambe na moko libungu tulu zomi na libwa kama libwa tukumbe na moko na 0 81 00 19 921 soki botiki te tokozanga te kobela kaka bino boza wapi biso yeyo bozi pakaka mabulu a mike oya bandonge ya bantosi mokila ya ngombe kaka na mokongo ba yuma piaka.